Chamuntu, chamuntu, toujours n'engen à l'obaka, chanzambi, chanzambi. Makila ba champion Saratola, gloire à Dieu, aza vivante abimi, hôpital, a komi nandaku. En tout cas, nzambi azo alokumu, na pesi bino tu bambote nan wavana kota. Bino batu tu o bozalaki wana pona Saratola de près ou de loin, prière. Donc merci na bino ngana pesi bino merci na place nae na pesi mbote na bino batu tu o boza kotala ngai surtout bino batu bolanda ka video na nga e bandeliti na suka po ko comprendre eloko nini na zoloba bino batu boza ko partager ko aimer ba video na ngai pe bino batu ya sika na chaîne o ya Chronique du Net TV. En tout cas ezanga mtu na bino Gilmas toujours teka kufumu ndenge abenga kanga pena Maître Joray, en tout cas, nazawana pona bino na pesi bino tu bambote bana Belgique, bana France, bana Allemagne, Suisse, Italie, bana Bundes na Allemagne, Grande-Bretagne, bino tu da en Irlande kuna ba Europe du Nord, ba Norvège, Suède, Finlande, Danemark, bino tu en tout cas na pesi bino bambote. Bino batu bozalaki pe kobenga nga partir. Ya Australie, Nouvelle-Zélande, Turquie, na pesi bino pe bambote ya tro. En tout cas, on est ensemble. Bana Canada botika la ki simate ko tuna ka toujours suite ya ba makambu ya association Niki Menga latinini. Niki Menga ye moko avec Saratola et NK de Bundespona Silas oya salaki. En tout cas, merci na ba nanini na ba appel na bino. Et la qui sait en tout cas boza ko soutenir batu wana makasi eza ko la qui sait que boza et WhatsApp ya et la qui sait que makamu yo seza kitoko na pesi pe bana Canada en tout cas na Colombie Britannique autre babenga ka British Columbia bana Alberta na moni ba message na bino en tout cas merci à trop bana Winnipeg ba Saskatoon kuna bino tuba Newfoundland na pesi na ba pesi bino bambote ya troba na États-Unis mobimba grand monde na bosani bino te Brazil, Chili, Argentine ma message na bino yaki Afrique mobimba na bosani te awa na lobi deja Saratola za ndaku aza convalescente. En tout cas eloko na kosenga na bino botika ete bo continuer na prière na ba soutien na bino moralement physiquement ba oba za na Congo bo ba ebi esika za bo beta kataba mwa tour de temps za ta ko pese ba réconfort ba appel ya positif toujours il faut ezala ba oba tuna kinga pona NK de Bundes na ebite soki pourquoi asala ki ba live ete mais eloko na yebi aza mwa simoko très forte a partir ya message a nini émission na ya suka na monaki azo tambola malo babi misa ki na video wana en tout cas elakisa ki kaza mira za mwasi moko boye en tout cas mutu eza ko sala ce n'est pas n'importe qui nde aizwa ka penza probleme ba makambo leki na groupe me azui a charge a mi pesa a mi kabeli probleme wana pe asengi batu nyoso pardon sako pointer quelqu'un di doigt wana izai loko moko pena na moni karakteri moko ya munene ya makasi pa mwana mwasi wana magre ba makambu nyoso za koleka azwisha ja makambu wana asali si pena nini ba oyo baza basimba ki nini fena ni YouTube ya Saratola ko continue ezala toujours active bana Angola. En tout cas wana nde na moni ke penda bolingo na bino eza ba konfio e bimaki na kati pona ngasi kana moni ke zalaki panike kaka ezalaki panike ya komona ke mutu moko akei ba nouvelle boko zwa wapi yango nde zalaki source ya panike oyo me na minicho na moni ke panike wana esili deja bozonga na ndenge bozalaki eloko naza ko bete la toujours naza ko pointer sur le naza ko bete penda ba mesa il faut bobo sana ko nini asuko ko enregistrer association na bino te a partir ya poto pe bosala ka ba live moko bosala ba live na bino ko ma live intellectuel botika makambo ko finga makambo ko kreche botika batu nde ba kipe bino bo kipe batu te bosala mwenye so batu nde ba kipe bino bachi la bachi ya bino ka
apasa en tout cas na koloba lisusu na koloba lisusu boye boluka groupe administratif ezala ya muke ezala mutu nyonso te bino moko boyebi ndenge soki bato bakomi ebele place moko ambouteillage ko ezangaka te me bochasika na administration bato ya sir openda boyebi ke baoyo o eloko wera lobaka bo trahir kora te po mezomeleza ya bino baobo kotia pe na gouvernement wana na administration ya association ya niki bochia penda bato yo boyebi ke bako trahir kora te bako trahir association te bako trahir bako zala jamais ba traître parce que za na bato yo bako zala wana soki balakisi bango 200 euros 100 euros boye omoni mutu asopi boule bochia bato boza sir ke baza stable financièrement baza stable côté masolo soki mutu eko kosa na 200 euros yazo ka déjà 500 eko bangisa ete me mutu azana mbongo te soki bochia na ba administration soki ba basoki bayeli coopération ko panza groupe na bambongo mike mike bakobima ba traître na mukus na nini na facile na pete pena live soki za makambo ya sika bo pesa ka ba groupe na bino ba we bolingi ba lobe l'association na bino bo pesa ka bango maloba ba sije o boza na ngo na parti na ba réunion na bino ezala teke mutu na mutu lo ba bilobela po pesa désordre po il faut ko gérer bato yo baza ko finga ba sala moyenyo so ba finga te il faut bato nde ba kipe bino il faut ba kipe bino bo kipe bato lisusu te parce que boza nanu un boza organisation munene za na poto président na bino ye moko Niki Menga la mega star ya mikolo yo aza na poto mutu ayindisi internet sa elongi sa photo sa makambo ayindisi internet aza na poto NK de Bundes mayele na o aza na ngo soki ya chango penza na organisation eko simba bozi pe wana nde penda donc ba bato bele ne bite sika bazo fanda me bino moko boye bani nani aza bien nani aza boye nani aza boye bole kana ba election te eza la nomination bo nomé batu selo capacité na bango selo batu yo bo pesi confiance pena ya kilo na ebi ke de temps ata mutu apetaka na eba plombe so batu molie mais bo garder toujours moral ke na ebandeli eloko nyoso ezalaka na facilité te na ebandeli eloko nyoso ezalaka na kilo donc bo simba na makasi saratola déjà za libre soki ngai ndangaki na tiande saratola secrétaire ya association wana na ndenge ya Afrique en kaza vice président donc héros dans l'ombre sika vice président emoko Nikimenga po mukolo kombo nano Nikimenga azako chapoter makambo wana vice président donc mutu azako simba eloboko NK de Bundes wana et puis secrétaire neti sarato la po abimi penza ero na makambo oyo il faut pe ko valoriser na marque moko boye donc wana eza pwe na ngai si ça ne tenait qu'à moi donc bo kipe yango te eza kaka faso na za ko loba si ça ne tenait qu'à moi donc on est ensemble ngana lingi bino trop na lingi en tout cas bino trop association na bino oyo et continuer bo défendre penza basi na ndenge ya bien bo défendre penza basi na ndenge ya nyama botika tante muto ya kosakana na bino soki boza registré akozwa makambu na ye direct ezala ba donateur bakozanga te na niveau ya Canada boza na bato baza deja na mbongo ebele na niveau ya ba Angleterre na ba nini oyu na ba France na ba Belgique wana na ba Allemagne ba donateur ba kuzanga tena ba Chine kuna batu baze bele na ba Australie pe mbongo aleleza kanango susu ba mbongo ya kotinda ka ba mbongo ba poste te ekoma na ngomba kambo ya ba email na ba telefone mbongo komi na ngo donc wana itungisa bino te mende bokabwani mbongo pesa ka bokabwani bo s'organiser bien bo enregistrer loko yo bien bokomona ba donateur ba banani ba benga bango nini ba président d'honneur ba koyana bango parce que kombo nanu kombo oyo ezako simba likambo oyo Nikimenga za déjà akomi na ye na niveau oyo na minute oyo akomi déjà élément moko ya kilo soki kombo na ye déjà ezako tanga mapembeni ya Kofi
Eza pe na bayro da lombre ba kozala batu ya grave pe ba kozala wana bolinga bolinga te soki boza na posa ya ba aid batu ba kozala na bango po kombo ya nikimenga deja eza kombo moko boye ezo pesa makambo donc ya liboso na no bosorganiser makasi ba magalilo mama mama wana pe azolo ba penza kitoko na ebite soki bino boyebie na ndenge nini mengafu selo kaka maloba azako defendre team niki makasi do batu wana nyoso bakozala wana ba porte parole batu bakopanzela bino makambo bako defendre association bazali ba coach de coach toza komona masolo ya Jonas ayaka penza avec ba analyse moko zo kusentir analyse intellectuelle avec ba mathématiques na yo ndenga memaka analyse nena ba système mathématique donc ko pesa kitoko ye déjà loba je suis niki babiso to loba je suis niki toko défendre ti hein toko défendre ye na esprit a bien parce que je to lingi ba si to lingi pe ko honorer ba si to lingi ba ko respecter ba si to lingi justice pe za la équitable pour na basi toboy makambo injustice ya pamba pamba ya ngonde pena biso toza wana pona biloko wana nazo baluka kaka na nazo beta tour na quartier ndenge boza komona mnaibi ke de temps en temps mu pepe ezako bloquer makambo mais avec kameni ni microphone na za nango je suis sûr que bozoyo kanga bien oyo eza nda ku meza na forme ya bato yango babenga ka place au Canada place waneza passage obligé mutu nyoso ya sikale kaka na ye wana tala nanu en tout cas c'est ça na mukuse quartier wana nyoso donc mboko yo est entouré na mai donc toza neti na ba golf neti presqu'île biloko neng wana ya balagine partout donc ceux qui mutu océan pacifique bleu wana za ba océan pacifique et donc toza kaka kotoyo toza ko landela bino toza na décalage à 9h de temps yango toza landela bino ka tozo bwa ke la kabino de temps ata ba émission soki to moni ke ya koloba eza to lobi menga toujours na tana nga libre na kotika la jamais kozala kimia pona eloko oyo pona eloko ya défense ya droit de la femme ya ko déclarer banini équilibre entre l'homme et la femme pendant na minute to mutu tokoma na 21e siècle et comme il passe kumonaka makambo ke ndeke na désordre boy ezo sala kitoko te en tout cas on est là on est ensemble que Dieu nous comble de na beauté na gentillesse toutes les bonnes choses du monde quoi ezala na bino batu boza ko landanga nzambe azala na bino toutes les bonnes choses en tout cas bon passé de beau début ya week-end au penza ezala bien pour nabino nzambe a sukola pena nini makambu nyoso boko simba en tout cas ezala pepele toza boza déjà na mutu nabino sarato laza déjà libre bo sambela pona parce que convalescence eza pe transition mususu ya maladie donc bozala wana bo prier pona ebo prier pona niki bo bozala de personnes ya nini na responsabilité moko boye ya koyebe loko nini bozo sala eri bosali likambo bozala ferme bo memango penza liboso botala ndeki ba chinois basala ka ba indien mindele basala ka makambo na bango soye bakoti likambo ate eza de personnes trois bakendeke nango tina suka secret kaka ezala registre après kozala registre makambo nyoso ekomaka na pete wana nde loko naza kotelemela bino kaka bosala ngo boye bo partager video yo ba oyo bazoye bate makambo ya niki basa bakota kuna basa abone pe na association basa abone na Instagram ya niki menga po babanda kolanda ba suite eloko na kosenga na bino pe bozala na association sika bokobanda kotia ba suite ne fiske plusieurs fois pour batu bayeba ke eza un mouvement eza en action net ba association monsieur c'est ça laka encore eloko etali droit de la femme bokozanga jamais news eza femme na mwana muke ya mwana mwasi eza aza wana donc bozana news ebele a chaque jour et comme tango na bino tour na bino ya ko prouver biso
de quoi vous êtes capable. Il faut prouver bisopena de quoi vous êtes capable. Yangone toza kozela. On est ensemble, en tout cas, na tiki bino. On est ensemble. Prochaine vidéo kaka Isaac Oya, boza la scotché.